M23 esakoli ete ebotoli Kiwanja mpe Rutshuru centre na bitumba na FRDC na Nord Kivu. Sango yango endimami na bakeli mibeko ba ekolo Congo democratique bavandi na société civile. Monusco misala mya ONU mpo na koyikisa kimia na ekolo Congo democratique ematisi mbela ya bokengi ya basoda na yango mpo na kopesa maboko na mampinga ma ekolo Congo democratique na bitumba na M23. Monusco epameli mbano ya bitumba biye likolo na bavandi ya Rutshuru. President Paul Kagame ya Rwanda azali wuto lobi na Mozambique na masolo na mokonzi ya ekolo eye Philippe Nyusi. Paul Kagame akitaki na Cabo Delgado epai mampinga ma ekolo maye masungi Mozambique kolonga batomboki. Moto moko akangami nsima na kobeta marteau molongani ya Nancy Pelosi, mokambi ya suku ya nse ya parlement ya Etats-Unis na ndako na ye na San Francisco. Molongani ya Nancy Pelosi, mokambi ya bademokrate na Congrès, apesami lipaso. Moto yango azalaki nde koluka Nancy Pelosi.